Ana mama bozali o abino ezalaki ma mondial international veut dire mokili momba makuluta bango na bafere ya banete oyo ezalaki abino mofini kwa bamama parapluie ya bamama manto ya bapapa oyo kosolaka communauté yaka kolongola banti valeur do yaka koplaide cause moko eza noble donc kolongola banti valeur oyo tozalaki nango lobi ngai na yo na société po société sa nini ekende liboso yango na baka bosimba bokebi bozala kaka scotche branché cimenté na la joie de vivre TV makambo ezali bandeko so na ba makambo ezali makambo eza mokete eza minene makambo ezaka ya mokete yango na profite kosalue ba homme sûr ba femme sûre ba homme civilisé femme civilisée ya mama ejika bebebo mosenza aza te tobaki na bango bakoleka te awa bonzambe bandeko na nga lisola lelo ya kafukafu me toyoka nanu oyo ezali générique na biso mpe louange na biso ebongo tokota na masolo na biso ya kafukafu bandeko boyoka nasalaka mosala ya bandako ndeko ye nasalaka mosala ya bandako nettoyage à domicile bandeko bokeba bosimba bokebi bato basalaka ba nettoyage à domicile ndeko na biso ya biso likambo moko ya kafukafu likambo moko mpenza ya kovanda kimia koyoka ekota yo oza excuse oza na ndeko oza na yaya oza na leki asalaka nettoyage à domicile balobi nani ayaki na nani po azela nani epuis nani ayaki kotika nani po azela ye bazonga acoustique na nkolo acoustique ya kimongo mbonda na nkolo tolanda chika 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 Isei Mongo, na moto na biso ndenge ezalaka kaka mama likambo ndenge toyaka kaka koyoka bandeko na ngai eza terrible bandeko na ngai eza makambo ya minene oyo penza ya kosala vraiment attention mpe ya kosimba bokebi ndenge tolobaka na lokoto na biso ya lingala ke toyeba koyeba ndeko na biso aye na lisolo azalaka azosala à domicile ba nettoyage wana ezalaka bandako par ndako ezalaka bamisala moko ya kitoko bafutaka awa na poto ezalaka ta mosoki osala bagarde malade ya ndako donc ezalaka ozokende baplace ebele surtout sur ça garde malade okende baplace ebele bamalade baza ozokende ozokota ozovanda ta mosusu 4 heures 2 heures ozotia batempérature ozosala boye ezalaka kitoko aide domicile mpe bayaka aide à domicile mpe bayaka wana okomona bango excuse bazosala misala baza kosukola ta mosusu bakoko bilamba toka moto ya maladi baza konettoye bandako baza kobongisa en tout cas ezalaka makambo moko ya kitoko bandeko ezalaka bamétier moko oyo baninga na biso mpe basalaka ezalaka mpenza kitoko okomona bakosala yango bien propre na ndenge ya malamu mpenza et puis bamusu bazoso basalaire na bango awa na poto baza kovalorize bango okomona akozwa mpe jeep akozwa ndako donc azali mpenza donc baza kutu bato bazotia bango confiance mpo ye azokende mosala aza na moto azosalele deja ndako ntango akoya ndako eza confort babengaka bango technicien de surface bango soka asimbeli au sol asimbeli okonika balavabo asimbeli okonika donc yo moko kotala lobi non mosala ezali awa na par rapport à moto oyo nano asala métier te bakendela yango formation donc awa na poto bavalorize makambo soki mpe biso tozwi chance bazovalorize makambo ya boye na bamboka na biso en tout cas
communauté kokende liboso so tolongoli baactive valeur ya kobenga baninga baboyi bo tozoconsidere mosala moninga qu'il y a pas de son métier yake de sorte genre tokoyeba kokende liboso yango wana ndeko loso métier na ye ezalaki yango wana mpe ezalaka yango wana bandeko aye kokebisa na likambo moko ndeko bandeko kokende métier na ye babandeki kopesa ye bango bachèque bazalaka na bagence na bango batindaka bango kende boye donc esengaka mingi balingaka bato baza na voiture basalaka mingi batravail à domicile même ezala bagarde malade ezala baaide soignante à domicile bazali ezala bainfirmière à domicile bazali donc esengaka bango bainfirmière quoi bi baaide soignante. Donc voilà, et c'est une voiture. Si vous avez une voiture, vous considérez l'agence même pour que rapidement des adresses. Donc tant aussi les savana au dispatcher tant avec voiture aux coma, ma place bus et coma raté, mais yo coma ma place alors yo vous en avez client belé, vous en avez avantage belé qui dit dès qu'on a vu ça moi si oya na lisola le on ça la voiture ça qui n'a pas avantage. Alors que le type place ma voiture et côte ma c'est côté ba client wana ya so kele ko aider bango alors ayaki kozo ba client moko boye basaki na bandako moko ya ba bourgeoisie o monaka ki bandako ezalaka na ba hectare wana parce que bato basali ba travail à domicile ezana infirmerie ezane ba monaka bamboka na bamboka ezalaka kitoko bandeko ozo tambola ozo kele ko traiter malade moko ozo mona ba paysage ba place moso ozo kele kana GPS pe oki okomi en tout cas ça comme ça la moko donc bato basala ngo ba sepelaka donc ça musala moko ya kitoko ozo déplacer oza place mon côté oza polyvalente na ba client na yo bien na ba malade na yo. Voilà, ndeko na biso peza lati ndenge wana azokende azokota awa azosala awa ezalaki na madame moko boye cliente na bango moko boye po ye azobenga mo ba cliente na bango moko boye parce que eza na ba terme soki ozokende kosala mpona ba garde à domicile net ba garde babenga bango ba patient soki ozokende kosala lokola aide à domicile ya kobongisa ndako ya babenga mo ba client soki ozosala pe ba aide famille ezaka na kombo moko na bosani yango ezaka na kombo boye babengaka so yo mutu okendaka neti bao bakendaka ba aide famille akokokende kosala bachat akokokende kosala makambo nyonso akokokende kolamba pe akokosala boye wana ba aide familiale baza pe na terme na bango babengaka bato bango bakendaka ko aider eza na kombo moko boye et le mot m'échappe voilà tokende ka bao bayebi bakokoma na commentaire bandeko diata ba unani yaki na nani makuta mona ba faire oyo tolika ndeko na biso abandaki ko continuer na musala na ye ezalaki na cliente moko ka ndenge na lobby azalaki difficile ya mondele ye na mobali ya mondele baza na mbongo ba bailleur de fonds sikoyo cliente na ye wana za nani avandaka neti na ba fin fond ya ba forêt baza na ba hectare bango bavandaka na bandako te o 1 mètre carré o 50 mètres carrés bango bongo te bango ba hectare pourquoi parce que basalaka élévation na sens nini baza na banyama babokolaka basaka élevage basaka élevage babokolaka bangombe banini sikoyo na kati ya ville baza na baentreprise ya minene bango mutu baproduisaka balait oyo ya bio miliki ya bio en tout cas ukomona ka mutu ye wana afandaka na zamba nzoka nde sikoyo batonga ndako munene baetare ya minene do bavandaka na bavilla donc ce qu'on a villa donc ce qu'on a montavana na villa te villa za na voisin te on a yena ye banda kuna tikuna villa ezalaka na ba voisin te donc batu ambongo bazana ba nyamba ba bétail ba nini bilanga donc baza ba première fournisseur ya ba bio oyo ba tekaka miliki fromage na mboka oyo bakombo ba tutotanga te
na mboka oyo ndeko azali bango fromage na bango eza réputé banda na bokoko na bango batikela bahéritage donc babarrière de fond bakoko na bango moto babandaka sikoyo ntongo bazotikela bana bazoya kaka na bahéritage bazoya kaka kozwa bahéritage bato ya misala déjà basi bamesana wana basalaka baza na babilanga ya bapomme bilanga ya balégume baza babarrière de bango baza bapremier producteur na mboka na bango oyo bakenda kobuka baya kotika balégume omoni bato basalaka batravail à domicile bandako bakotaka akokutana mpe na ndako ya président batindi mpo kosala mosala kuna keba omona mpe garde malade batindi mpo kende kogarde mama ya président bato ya bongo bazwaka mpe bachance awa bino bozonéglige me bango bakotaka na bandako oyo kokokota te na apese bandeko na bible eza fille moko boye malheureuse esclave na ntango wana na ndako apo na ndako ya général oyo azalaki banzoto Naman oyo abimaki balepre na nzoto ezalaki bone na ye ya mokie ya Israel moto ayebisaki général Potifar kende na mboka na biso Eli aza kuna yo kasi barekompensaki mwana wana na nini lepre wana eza kwa sida ebikisama te me babikisi yo mwana wana seki akomaki na balobaki liso na ye te balobela te me récompense na eza monene obikisi général récompense na eza monene donc yango bino bonéglige bamisala mosusu place bato bakotaka yo nano okota te osola mpe na bato wana te asolola te mosusu bato mosusu nayebi ke bazwa bavisa ya bana na bango likoloka basali bao azokende sala epai ya bourgmestre ya mboka na bango amoni moyete akotisa dossier na ye azwa nationalité bandeko keba ya pas de sommité kaka biso motu tonégligeaka yango bapays ya tiers monde mpe nyonso te kaka na Congo wana alongo na fia na boy ya pamba wana garde malade ya pamba na aide soignante wana longola bakaka mais bakotaka baplace moyo kokota te bakroisaka bato moyo kokroise te voilà bandeko na ngai eye kokoma sikoyo na ntan moko boye baye kotinda ye kuna epai bato wana ya mbongo babayeur de fond wana babi yokende kuna parce que bato nyonso bazokende kuna bazolongwa mama abengaka bato ka 3 jours abengana bato ka 4 jours mwasi ya moto wana donc nazo biso moko bakoko batinda batika bahéritage bango bakuta bahéritage ya minene basalaka na verre parce que bilanga na bango raisin du bilanga na bango baza premier producteur soso ya vin na mboka na bango donc vin lait pomme de terre mama bato ya mbongo basa fromage miliki basalaka biloko ebele basavon bapomme na bango baza na bausine bandeko babayeur de fond bazali banoble bazali yazwi ngolu wana oza na voiture yo il faut bato kokende kosala kuna bayebisi mwasi osupporta banoir kutu nga alinga banoir babi alingaka banoir ndeko na biso azwi voiture ndeko na biso azalaki nani chrétienne oyo ya vrai sens du mot oyo te babengaka chrétien ou sert en crise to boye te azalaki vraie chrétienne babi mwasi oyo nabenganaka bato sala attention agence eyebisa bakobengana yo sala attention kolia biloko na ye te toyebi te mais keba bayebisi ye te baninga mosusu baosopsone na sese balingaka koloba biti bato mosusu balongwe te agence ya na besoin mbongo ezwa mwa moni o bango wana ezwa ata un kobe bango wana bakei ye pa bandi kokenda bandi kosala mosala na ye azalaki chrétienne mais belle asalaka mosala na ye kitoko mosala alobi me ozosala mosala exceptionnel mosala kitoko boye vraiment très kitoko asali mosala 1 semaine 2 semaines 1 mois bapesi ye mbote na agence babi yo osali 1 mois na ndako wana en tout cas oza pena moto oyo biso totie confiance ndako wana basalaka 1 mois te bato nyonso bazokamwa akendaka avakende ye sikoyo ndeko na biso mosala na ye avakende mosala soki akomi liboso ya porte fo abondela abi nzambe na ngai nde nazokota na ndako nabima ndenge nayaki papa na kombo na yesu nabebisi nyonso bokeseni bambwa na bango mabe makambo na bango mabe ezala nul sans effet inopérant au nom de Jésus Christ bandeko
akoti na kati ya ndako lokola ya linga asakoma na nini na yeke asalaka te pasi banimo baza bango babi tokanga mbwa na biso bana mbwa monene akoti wana esili avandi na ye pe asali mosala na yo mona bondeli ntango akosisa bondeli bakopesa ye ti ya lobake nga na liake epai ya bato te bakopesa ye ti omela déjeuner na biso baza gentil yaka na table bakokabele bale na bango wana biso tosaka baproduit biso bapekisa biso na agence abi zwa le okende komeka boyeboye omona bate zwa batele na voiture babengi agence ka ozopesa bale bayese baagence abi bonzwa kasi bale wana kwa baza baproduit bakopesa banini abi so nakomi na nzela na bwaki yango napesi baclochard bazaka na nzela na bagare nalingaka komema biloko na bango na ndako na nga te nalingaka na nga kaka te naloba na nga kaka te biloko ya bato nakozwa na nga te twana bato bazaka na bango lokoso te yo lokoso okozwa bamiliki wana bato kozwa babiloko aboya na ye eza ndenge na ye bandeko baevolua kaka bongo un mois akomi na deuxième mois atala boye mobali ya mwasi wana akomi kolinga ye mobali ya mwasi wana akomi kolinga ye mwasi gentil boye mokaba apesa yanga biloko nafunda na agence babibi bazwa mpo agence alobaka ke soki olingi ozwa biloko ndenge bayese bango fo tuna mpo bato mosusu bazalaka na ozwi biloko ata akangi yo moyibi agence na biso bapesi biloko ya kolia bapesi banini zwa kaka bapesaka bato biloko na makasi bakomona ngo lokola ozosabote bango zwa mais c'est bien ndenge oprévenir biso bandeko na biso palobi aza kozwa biloko aza kopesa ne kaka babola bato balalaka na nzela akopesa bango akokaba biloko wana ekomaka epa bana ne te ekomaka na ndako na ye te apriaka kaka na kati ya voiture ne balouange badoration aza mpena moto akota na kati ya bozindo ya bonzambe bandeko boyoka liso mobali yana nde otya litoi ye alobi te nga naza chrétienne naza marie nakobima na yo toza marie nzoka nde azalaki ne mpe marie te abi naza marie nalingi te nzoka nde andolukane mobali alobi ke nzambe asunga ngai azalaki mpe na mwana ne moko alingi kutu te alobi ke nalingi te mokolo mosusu mobali wana apesi ye 1000 euros akonte kota bi 1000 euros c'est pourquoi bi c'est pour toi abi te nakozwa te aboyi troisième jour aye ntango mikolo mosusu soki azoya 2 fois par semaine mobali wana akomi lokola bakandakanda na ye akomi ya kosala mpe kote oyo mata mpe kote abi me nasi nakokisi 4 heures na ngai je dois aller mobali akosilika komopeseli barapport na agence bango na agence babi abandi lokola babengani yo te esala kaka so balobi ke basilisi kobengana yo wana nde ozongi na yo toyebi bango babengana na bato abi ebilo moyebi bango babengana na bato pourquoi botindaki nga kuna bandeko okoloba nini face ya mosala abandi kosala kaka bi mokolo bakobengana yo benga biso tout de suite olongwe na yo papa po bayebi ke mobali wana alingaka bato nyonso bakende bafuta na baagence ke alingaka bato harcèlement sexuel ezalaka kuna bango balingi koloba te bavandi kaka nie na agence mpo bazwa nini mbongo tala mayela mindele tala ndenge bazalaka bamalhonnête me bakosaka nde biso toza bamalhonnête tala ndenge mindele bazalaka bamalhonnête na makambo na bango mosusu bavandi wana balobi ya seki azwi nano harcèlement te bavandi soki azwi harcèlement koloba aza adulte bavandi wana mobali wana bandi koluke na makambo bandi koluke na baproblème abima na ye boye na boye akovanda bo afungoli porte auti kobondela akokuta mobali wana na peignoir afungoli peignoir bolumbu nde babota ye nye mobali wana azotambola na kati ya ndako me yalobi me porte ezabi azotambola bongo abimi ndako monene boye kozanga bakamera mwasi wana bimi akeba misala kotala baentreprise na bango mosusu makambo mosusu mobali atravaillaka na ndako mwasi batravaillaka ndako me mwasi abimaka akendaka na baentreprise na bango kosala mwasi mobali mpe akendaka mikolo mosusu me mikolo ye ayaka kaka mobali mpe atikaka nzoka nde tindika chakala mwasi abandi koboya ti mokolo mosusu mwasi avandisi ye ayebisi alobi yaka naza beso tozwa na yokota na biro na nga ndako tala biro monene loko babiro kutu tomonaka ko eza biro te bainstala babiro nakoti na biro na ye mpo na pangusaka yango nakoti na biro na ye bonjour madame bonjour Solange ndenge nene bien Solange eza vie mpo na nini bino boyaka awa koluka vie me bino kozwa vie te abine nakozwa vie mpo na nini nasala nini alobi te ndenge ozala baninga no mosusu baganya na bango vie ata soki oboyi option mosusu mpo ezalaka des options awa
soko boyi na option so ko sala nini. Mon mari azalaka bongo biso tozana biso ba relation libre ezalaka baski sataniste bolo batezano habito sa ba relation libre ndenge zawana so bimika na mbali nanga ataka une seule fois ko biso $5,000 5,000 euros alobi ngala bima na mobali no pona nini alobi te alobi omoni ataki moto 5,000 te yoka pe 5,000 yaki abiso ko bima mbali nanga na biso 2,000 euros abi opesa ma 2,000 euros na bima na mobali na pona nini yo za marié madame ngala ba mari abi te tozana ba relation libre moto na musumga pe na soka mibali nanga mindele bandeko ye pazwaka mbali na ye alobi ye pazwaka basi na ye mobali nanga ndenge eza boye pesa ye kaka ta mbala moko mpo ozala libre sino ta kobenga na yo pesa ye mbala moko option ya mibale soko boyi na yo okei mais pesaka mbali nanga ata mbala moko mpo ase calme mpo toza basi mibale awa na ndako yo mpo yaka oza mwasi donc il faut oservir ye ye alobi madame nakosala yango te na servir ye na ndenge nini makaka kobima na mobali na yo te alobi bon soko boyi etali yo awa place eza te alobi mais sikoyo bon eza nango mindeba babango vérité alobi bon mobali nanga soko satisfaire ye chaîne na biso ezaka nango na problème te okobima na ye lokwa mwasi tambali te mais juste bacaresse asimbasimba yo na nzoto chaîne mwana bango wana abana olembola yo et tout mais amour tu vas faire avec mon mari soko osepeli to na chaîne to batiseli yo 5,000 c'est à toi de décider 5,000 bandeko chaîne alembola ye donc chaîne azolembola ye kaka donc chaîne osala ya mort te donc babima na mo bandeko boyoka misala ya moyini satana bandeko mwana mwasi akogani bana moko Jésus-Christ de Nazareth Jésus-Christ la parole de Dieu qui s'est fait chair au nom de Jésus mwasi abandi tellement azalaki chrétienne na ndenge moko akosala te abandi koprier alobi quoi nasala animosité bestialité nakouche na mobali na yo opesa nga mbongo en espèce po akopesa na chèque te akopesa na nini te po bakotimbela ye ayebi ke justice eza alobi non nakosala yango te alobi bon couche na mobali nanga bongo okosala ni oza mwasi ti oza na mwana est-ce que oza vierge alobi bon nga nakosala biso osala nango te donc à partir alobi bon yo mokoka soki olingo garder ton boulot esili akontinue mpe mosala na ye ntina pourkui ntina ere na ye akei lobi nango aya mwasi wana soki likambo esalaki mwasi wana alobi ke o ye abebisi aspirateur na ye obebisi aspirateur abengi agence non asalaka makambo ebele natikelaka ye cette fois-ci alongwa abengani ye na bamidi na ba 10 heures moto ayaki mosala abengani alobi akosala te abengi agence abi passe na agence akomi na agence aexplika agence alobi nini alobi ndenge nini mobali wana alingaki yo abi bato atuni bango balobi passe nini kuna mobali harcèlement eza kuna sexuel ou pas o harcèlement sexuel eza te o mobali wana alingaki yo oui oza na preuve yabi naza na preuve te abi me bato nyonso bazolongwa kuna kaka mobali wana aza lokola obsédé sexuel mobali wana alongaka abi mais non il y a animosité là dedans on dirait basi wana bayebani na agence wana alobi maintenant animosité azoproposé nga balobi d'accord c'est mieux comme on dit te oza adulte c'est mieux comme on dit te c'est bon on dira pesaka bango bachèque de plus bandeko mindele basalaka corruption makasi mais ya sese ke motu yo moko ndima bango bazoliela mbongo saki oyeba bandeko nde badiscute même pas babibo ça va tolongoli wana tozotindo place mosusu mwana mwasi abandi kobondela na butu wana epesi ye mawa aye kolota ndoto mama majika na loti mbuwa moko ya monene aye koatake nga me nazalaki miso ofungwama na mona ye mbuwa moko aye koatake nga ye na moto wana namoni bango boye sa maske nabundisi bango
beti bango ti na yeko lamuka na yeko comprendre que ezalaki spirituel avant kutu basalanga baproposition wana nalotaki na obunda na mbwa me nalongaki mbwa wana kimia koti na zamba namoni pe nini maître na ye alandi mbwa na zamba me natikaki komona mundele wana te me ntango namonaki yango napriaki mpo na ndoto wana na ntongo ntango nakei memema nazonga nalala na butu siko nalotiki nalongi bango makasi wana bakimaki me naye kolonga bango mama eshika yango nayeka kolobaki bato oyo basalaka domicile bokebaka na koyiba biloko ya bato bokebaka na kozwa biloko ya bato mpo ndima bapropose abi mama eshika siko nazo imagine bafio balalaki ube bakushaki na mobali wana baza na nini na nzoto doki namoni bafie ebele bakushaka na mobali wana bazwi mbongo me soki ekomi ya mbwa bakimi nde yango babenganaka bango mpo eza de condition fo ntango kokushe na mobali après il faut sakana na mbwa osepelisa mbwa neti bakaresi na mbwa mbwa akosala te me yo osala bakaresi na mbwa bandeko tala condition ya bambongo na bango ya ebele eza kaka ba extravagance wana sexuelle eza kaka ba désordre sexuel alobi bongo bandeko na biso bandima nayebi te eske bakondima bakoloba boye alobi mwana mama baondima te eske bakondimaki bango basala animosité bakondima te bo mingi abina ndimi te bakondenga benga na bango seke baboyi na mbwa donc baza na agence wana fo ezala bango loko baza ba riche baza ba bailleur de fonds donc na agence wana bapesaka mpena mosuni ya malonga mpo batindelaka bango banoir mpo babi mwasi wana alingaka banoir mpo ayebike mindele kokoma procès ya minene donc soki ondimi soki abandi kobima dele na mobali nde naasira apesaka bango mosuni mpo baolandela yango te meme na justice abima majika yango naye koloba problème wana ti nazosala makasi nalongwa agence wana nazoluka place mosusu mosala mpo nalongwa bopriye mpo nanga nalongwa agence wana parceke namoni bango suspect makasi balingi kutu te na porte plainte babi oza na bapreuve batunaki liboso bandeko botala ndenge mokili ezotambola mokili atindika tiakani bambongo mosusu tozomona babiloko ebele baeliminati ndeko okutanaki na baeliminati simba bokeli bintu bosalaka travail à domicile ezala oza aide malade garde malade ezala oza aide à domicile na kote ya ménage ezala oza infirmière à domicile bokeba avu l'éclave bandeko bosunga ndeko na biso balobi nani ayaki na nani mpo azela nani epuis nani ayaki kotika nani mpo azela ye bazonga acoustique na nkolo acoustique ya kimongo mbonda na nkolo tolanda chika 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 isei mongo